Nakomba tata mwana pe molimo santu balandi émission na biso to pesi bino mbote ndenge bozalaka na patience ya kolanda émission na biso ya solo to kumisi bino tikate tata nzambe nkolo yesu pe tata molimo mosantu apambola bino lelo tozali musika tozali na mboka ya Hollande tozali awa na tina mosusu te na tina ete toyaki koluka mutu wana akolobela biso masolo oyo ayebi na likambo etali papa Simon Kimbangu balandi émission na biso ya solo tozali ko continuer toyelaka bino ba image to fuyaka batu nyonso oyo bayebaki bato oyo bayebaki makambo na kati na mboka na biso pote baloba vérité vérité ezali pona nini lokuta eumelaki mingi na mitu ya batu il faut vérité ya po ebana kokimisa lokuta yango wana biso baumbo na bino lokola tolinga koyela bino vérité po kokimisa lokuta tozali koluka bato bayebi vérité lelo bayambinga na mopaya wana azali mopaya te na biso ba peuple congolais bazali parmi bato yo bayebaki makambo bokomona ye na kopesa ye mbote ye moko ko se présenter po ayebisa bino soki azali nani papa bonjour mingi papa bonjour papa ya solo merci nongo yoki na introduction na ngai yo moko ko se présenter soko ozali nani na yebite ozali nani kati na émission na biso bandeko mbote ndenge ndeko auti koloba ngai komona ngai nakanisi tina napesa kombo na nga mboka te na kopesa kombo oyo na yebani na yango oyo Congo mobimba presque bayebi ngai kombo na ngai Mangobo papa Mangobo nasali mingi na télévision bana mususu kutu ndenge kakonga na bango to kosola lelo bazalaka bana mike bakoli na ngai nakanisi congolais nyonso ezala congolais ya Kinshasa to pe ya Congo Kinshasa be ya Brazzaville ou bien disons dans l'environnement nyonso tout ya Afrique ba ki ko suivre télévision ya biso ba yebingai pona umela ki mingi na télévision ya solo papa tolandi yo ngai na kobenga yo lelo vie Mangobo parce que ozali ya na ngai ya solo biso to sepeli ndenge tokutani nga na yo lelo ezali occasion po to ko solana yo mamoke okoka kolimbola à part makambo salaki ya télévision papa ozalaki pe na métier mususu bandai ko sala ou bien ezalaki ka kozalaki artiste comédien non ngai na Congo bayebaki ngai nazalaki professeur natangisaki na bekole ebele ngai nayaki mutu moko nasali na enseignant mpenza donc na bandi bastage ti na bekole primaire ti kosuka nakomaki historien Simon Kimbangu ndongo yebela histoire na ye oyebi lit na ye oyebi idéologie na ye pona yo Simon Kimbangu ezalaki pona nini azalaki pona banani histoire na ye selon yo historien Simon Kimbangu Simon Kimbangu histoire ya Simon Kimbangu ezali histoire oyo congolais nyonso ayebi histoire ya Simon Kimbangu na lobi boye ke congolais nyonso to ayebi histoire ya Simon Kimbangu biso bana oto koli na Kisasa oyo alobi ayebi histoire ya Simon Kimbangu te azali te okoki kokamata Congo kota ba province ezala na Zaire ezala pardon na Congo ezala na Katanga ezala na Équateur partout sangwa ya Simon Kimbangu mutu yonso ayebaki yango oyo akolobaki ayebaki yango te oui ignorance ezalaka etango mosusu milie ya vandaki ayebaki yango te mais bato ebele bayebi yango mpo na ngai Simon Kimbangu na ndenge na kolela na masolo wana nayebi ke Simon Kimbangu azalaki mosali ya Nzambe ya monene
masolo wana o nga da yokaka banda bo mwana na ngai pona Simon Kimbangu tango na koli nasali ba classe na ngai nalingaki na yeba vérité na yeba soki o biso tokaki na matoi ezali ya solo alors nasalaki makasi mingi lokola pe bon nazwaki chance akoyaka mingi na poto avant na ya kovanda libela et de tango nyonso nayi koya na poto nazalaki curieux nayaki koluka na kota ba bibliothèque na tanga et puis natunaka batu mpona yeba ya solo soki masolo wana ezali ya solo bon tango nasali ba recherche nanga personnelle mpe kosolola na batu naye confirmer que ya solo Simon Kimbangu azalaki prophète ya solo bon eloko eza kokamwisa ngai po pourquoi Simon Kimbangu azali prophète parce que mpona kozala prophète ezali na bacritère ezali na makoki il faut ezala na makoki oyo bato bandimake moto azali prophète Simon Kimbangu asalaki nyonso wana bato bavivaki na milieu na ye na entourage na ye na rayon na ye bamonaki makambo Simon Kimbangu asalaki na tangi mpe na sololi na bato ya mayele ngai moko mpe na aliawa nazali motangisi natangisa histoire nayebi ke Simon Kimbangu azali prophète mpona bamiracle na ye asali makambo asali ebelebele mais eloko eza kokamwisanga ke mutu andima yango te ondima yango te mponi mpo aza mutu mwindu mpona aza mutu mwindu mundele aye na système na ye aye na colonisation na ye aye koimpose makambo na ye mundele akoki koliga jamais loposo mwindu ebima esala émergence excusez nkamba mo yango mpe ya français eleki mingi mundele akoki kolinga te ke moto mwindu abima ye aye na idée na ye aye kokolonize bino etango amoni ke moto moko ya mwindu aye mpona kodéranger idéologie na ye ou bien doctrine na ye mundele akoluka nyonso tu aécrase aniata yo donc bandeko na ngai naza koyebisa bino vérité ke ngai naza kimbangiste te mais nazali de confession protestante ezala kimbangiste ezala protestant namoni toza presque tozali kaka biso moko toza kosolola mpona yesu tokosolola mpona nzambe Simon Kimbangu mpona ngai azali prophète nazali convaincu na tangi yango mpe nayoki masolo namoni ke azali prophète eloko ezali kosala mabe